Oh, bangope, baza na espérance, baza ko espérer que un jour Jésus-Christ est en kozonga, baza na lever. Bato oh baza na souci que molimo na bango un jour ezala sauver. Bato baza na posa que baza la toujours pembeni ya liziba parce que église eza lokola eza liziba. Eza liziba si quand nzamba azali kosopa et en espèce que bato balobi que grâce na ezali kosopa na en abondance donc eza kosopa toujours mani na ye wana. Parole révélée na ezali en tout moment kosopana. Et tant que parole wana eza kosopana, eza ko permettre que moko na biso azala nourri spirituellement. Maloba wana tanga ezoya ezwa ko fortifier ba foi na biso, ezwa ko pesa biso makasi, ezwa ko encourager biso, ezwa ko motiver biso malgré makamto okutana nango na vie, o keta mso kota lolobi na okoka lisute. Na okoka su ko avancer te. Mais à cause il y a parole place aux a tellement nzamba za ko déverser à tout moment parole na o mona liloba moko ekwei su so yesu ko pesa su makasi. O continue su nzela. Donc, yango awa ezalaka lokola liziba. Yango ce qu'il faut comprendre, na kenda na place na pourquoi. Et ce qui toza koya awa pour Christ. Tozo ya pona kokotsa na liloba na o ya lobaki et puis toza ko espérer que un jour ceux qui sont ya trompette et beti, ezala na tongo, ezala na midi, ezala na butu, na poko, atata toza déjà ya kolala. Ceux qui sont de la trompette et beti, ceux qui posa ya motema na yo ezala un jour o espérera que un jour ozala lever. Et ça une bonne chose. Parce que dans cela, dans le monde des autres, et ça pour animer, mais de même esprit, que nous sommes des pèlerins sur la terre. Tous ça étranger la carte à Mokilo. Toko vivaka éternellement te na se na moyo yo. Amen. Olingo lingate orole kanzela. Chacun a son temps. Et ça va doit na bis ngonga na ekoki okiti, ngonga na ekoki okiti. Donc mususu pe kozali kambu ya kokita na rete, mais kozala ke sonde beti. Alors tant que kobeta kelelo soki ebeti cela veut dire que mutu nyonso oyo azalaki ya nzambe oyo azali kosambela na bosolo parce que parmi nous peut se retrouver aussi des loups aza les brebis te mais à se retrouver parmi les brebis. Alors batona bakozana bango alever te so wana pe ya trompette tant que kobeta baotikala pe oyoka ngo te. Mais bakoyoka, ce sont les brebis. Ne bakoyoka mungongo ya tata na bango. Bakoyoka que son wana c'est notre père qui nous appelle. Na raconte wa prometa biso ngongango ekoki to bima to kende. Amen. Donc yango wana tangu tosa biso nyonso animer l'esprit wana ozwa ko luka nzambe na ona ndenge ya bosolo, ozwa ko sela nzambe na ona ndenge ya bosolo. Na kat na imiter na biso wana to sala makambo minene. Tosa makambo minene. Posa na nzambe zaka ateke biso ndenge to ya awaka masole sili non. Bao batikali libanda wana, bato ba sauver bango e aka biso. Amen. Biso bato toza biso bato sauver ba o ba libanda. Parce que nzamba travaillaka na nzela na mutu. Nzamba lobi car Dieu a tant aimé le monde, il a donné son fils unique. Afin que quiconque croit à lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Posa na nzambe sa ke bato nyoso ba kondimela e ba bika. Et bakondima comment ceux qui biso to kangi minoko na biso bango bato ba libanda bakondima comment ceux qui ba yoki te yango nous avons l'obligation de parler, nous avons l'obligation de leur prêcher, mais il faut non akati na biso na bomoko ezala parce que bato na biso to robima bana tozo teya lobe ayoki mungongo na yo nzamba simbiye habite kana landa mama wana esika sambelaka siko soki aye esika ngo biso to sambela awa na kati ya maison d'adoration. Ceux qui aient beaucoup d'unité, est-ce que oyebi que ça langage que ta place n'est pas ici, sort. Pour ceux qui aient akuti biso tona bo mon côté et ça le langage to lobi na que ta place n'est pas ici, sort. Mais ceux qui aient akuti biso na kat na bolingo, cela veut dire que et confirmer yembala moko que ici c'est ma place. Amen. Donc on se retrouver directement. Pour nini parce que a monique aye na place ya bien akuti bato ba na bolingo ba na bomoko bazo baza ko punda pona ba bita nzambe s'accomplir sur la terre bazo sala tout que volonté na nzambe ekokisa na se na mabele awa yango to benga ni biso nyoso tozala na unité za force na biso, unité za force na biso ba mama, unité za force na biso tozala makasi na kati na bomoko.
comprendre que na kati ya maison d'adoration il faut tozala rappel na devise na biso moto akotuna bino kasi bamama maison d'adoration devise na bino ezalaka nini soki batuni yo motuna wana okoki korépondre nini ke bino bamama maison d'adoration devise na bino ezalaka nini devise na biso ife ezala l'union fait la force donc bomoko ife ezala devise na biso. Tant que cela ne veut pas dire que entre nous, moi, non, nous sommes les humains. Nous sommes les humains, ça peut arriver. Que n'alliez pas maman sera répondre à ma bé. Peut-être azaki na awuti kokuta na mama kamoko boyeke nini na yesa bien te eke ko coïncider na minute ngata msusu bitumbola na ko tumbola na minute na ko tumbola te. Ça peut arriver que maman a répondre à ma bé. Si comme ngai tangu na yebi ke na bengami kozala na unité na mama sera ngana mama sera poto accomplir mission na Nzambe sur la terre il faut tozala na bomoko parce que ceux qui doivent na bomoko te tokokisa volonté na Nzambe na kati na mokilo te alors elo ninga il faut na mi travailler à l'intérieur il faut na travailler intérieur nanga donc problème wana na kokomona mama répondre nga mabe na komisa ngote barrière nakata motema na ngato lokolo baki siko na lobisa eli susute siko ndenge zawana bo non et ça la barrière ti mais na comprendre que mama azakita msuna mwani ni moka mabe mais alinganga na yebi ke mama alinganga wana ezaka mwani ni moko boeleki bo eleka nango après air moko et puis na kata na onda tango te déjà esprit moko ke olingi na ko kabwana na yete oza toujours na esprit ya pardon ya ko pardonner et que ça que non relation et continue. Amen. Pe maman tant ko likate ko ke ko précipiter ye que maman pour nous répondre na ma bé ti quel est le temps peut-être après tant mo mémoire ne ko zonga normal tant sou ya ko ça pe pas vers yo que mami limisanga na lobaki na yo bu bon ce qui peut arriver ka sali na ye pate ngape na ko ça pas vers maman na ko ça pas vers maman que maman tala likambo boye loba na nga malamu te mama po ndo sala boye mais moko na ndenge neti pe ya blague mama po mona afungolelo pe motema pe alobi tala ezaki boleki se pe likambo eleki bo continue na bino nzela mais soki ezaka tumwaka makamba mike kaka ye osali yango problème mwa likamba muke yo okomisi yango grave tango ovandi na ndako no bani kobendela yango baide yango wana mokolo natalaki nga boye yango wana mokolo nasalaki nga to obani kobendabenda mwa belema mosusu ota mosusu elekaka kala osangisa po okomisa yango monene wana ezali kosunga te wana eza koede te donc biso tobengami mpona kovivre dans l'unité et toko conserver unité wana ndenge ni comment biso bamama ya maison d'adoration tokoki koconserver unité toko conserver unité kaka na lien ya kimia la paix yango nde moto ekoconserver kimia na biso na kati ya maison d'adoration kimia yango moto ekoconserver yango faut tozalaka toujours na recherche wana ya koluka kimia ata problème ezande nini na motema na yo zala na motema ya kolimbisa minimizaka les choses kolinga te mama nyonso kosala yango toujours grave omona yango toujours kaka fin du monde te ya fin du monde te moninga koki korépondre yo na façon moko osepeli te zala na sagesse okoki komemela yango mpo ezongisela bino kaka harmonie na bino mpo harmonie ezala yango tobatela kimia yango moni bible ezolobisa biso chercher la paix avec tous abakiseli biso alobi et la sanctification sans laquelle personne ne verra Dieu. Donc nzambe azosenga na biso toluka kimia donc luka kimia na mama nyonso tu azaka na kati église oyo luka kimia ata est arrivé moi mes attentes moko ekoti moi loko moko ekotaki toyeba toujours kozala toujours na recherche ya kimia kolinga te ke okota na problème na mama moko songolo pakala kolinga te okota na conflit na ye kolinga te o aggrave likambo moko ta mosusu ezalaki ya mokie okomisa yango monene te toluka toujours kimia yango moto ekoconserve unité na biso pareil mpe na kati ya bandako na biso mama za moto akoswanaka air nyonso te likambo ata moke papa alobi ye pa na yo okomisi yango grave
likambo moke papa lobi yo epa na yo donc olokotaka na beleme lekaka kala obendi okuna obendi osangisi okomisa yango liboke ale omaniki yango papa sikoyo ntango aire nyonso ndako ezopelaka bamoto bakoswa na aire nyonso comment bokozala uni parce que balobi eloko ezoconserve unité c'est la paix pe mutu ezoconserve unité. Donc soki kimi eza na kati ya ndako te eza impossible po unité ezala na kati ya ndako. Mboka nyonso ezalaka na unité soki aire nyonso ezalaka bagere ekendaki boye ezongi boye ekendaki boye jamais unité okoki kozala na kati ya mboka wana yango komona soso mwana teme ezalika nyonso kaka bobenda moyen unité ezala eza te. Mais si nous voulons conserver l'unité, c'est dans la paix. Dans la paix, yakoluka ka kimia. Kokomisa likambo munene te loka te zaki munene. Yo rôle na yo eza yakobana ko minimizango, kitisango ti komisango mukie. Et non okamate loko ezalaki mukie okomisango munene. Donc pasalinga signe ekoki c'est ça, unité eza très important. La raison pour laquelle vous méditez dans Katanda pour Ephésiens 4, chapitre 8, 1 à 6, au Tangi. Alors, pour la Oetali, il y a pour conserver unité. Bref, nango, et ça dans Ephésiens 4, chapitre 3. Pour nous débalobé, pour conserver unité, il faut que ça na kimia. Alors, vous méditez dans Philippiens 2:2, parce que parler du saut, que tous ont la même pensée, tous ont le même esprit, tous ont le même sentiment. Donc, pour moi, et c'est le très important, tous ont vraiment unis dans la maison d'adoration, bana nzambe, tous ont unis, pour ceux qui sont unis, unité na biso wana nde yango toko sauver ba âme o eza perdu ba âme o eza no ya kokangama na maboko na satana tokokende ko bikisa milimo wana tango kaka biso tokozala na bomoko tokokende tanke un seul homme nde tokoyeba na kobimisa ba oyo baza na kati na ténèbres. En tout cas nzambe apambola biso pour na message oyo ya lelo. Amen, que Dieu vous bénisse. Amen, amen.